Ngai nayebisa moto moko, Claude Mashala, ke nayoki azoyebisa bato Mami Wata, Marika te Kapinga te, Mami Wata. Soki Claude Mashala, yo na ngai nayebisa yo mpena oyo ngai nayebi, oza Congolais de mauvaise qualité. Oza na mpoka ya mama Tshala Mwana, basi basokoli yo, basi balongoli yo yango. Elima mama Tshala Mwana elandaka yo, yango ekomi so lokola kizengi, okoma bivandavanda bino Mami Wata. Mais Mami Wata, bakisi na bino moko bozwaka na bakabila. Vous rêvez trop. Kabila ne viendra plus, oya kokoma so président na mboko te. Ça ne se produira jamais. Kende boconcentrer mpenza bamami Wata ebele, bapesa bino vraie révélation, parce que nous, on est déjà révélé. Alors bango moko na ba RFI, France 24, toyebisaki bato aza na Goma, koti Goma, ye par Kigali. Bango mio te, eza Tshisekedi, eza gouvernement Tshisekedi. Balobi biloko balo bato mikano ezwamaki mpe perdre na garage, alebaki emona ye na Swaziland kuna banini. Mais na mbote, bonjour cher internaute, mbote bacongolais ya bonne qualité, surtout ya monde entier. Merci ndenge boza déjà ebele mpona kolanda biso. Biso wana, biso wana, biso wana, biso wana, biso banani? Saint Thomas Bukamu na Bukaku ekila na ye awa na ye nde esali ngai pasi na ye na pasi, naza dérangé franchement, nayebi te quoi, même je manque des mots. D'abord, avant na nakota na vif du sujet, merci na Junior Kapaya, merci na Refek Sombe, la grande équipe ya Tindika Tindika. Merci na bino mpena, merci, merci, et surtout merci na bino bacongolais ya bonne qualité, oyo batalela Nzambe, oyo bazocroire na Nzambe. Toza lelo nde tozosala boye, toza le 1er mai, fête du travail. Eza fête, mais nous, on travaille toujours, parce que bien que eza fête de travail, biso tozosala kaka. Naza na souci makasi ndenge bazokosa bacongolais. Tala bandeko na ngai ba M23, banani banani, bayebisa bino ke bango makambo eleki na Washington etali bango te, ezali entre Rwanda na RDC. Mais eza bajeu ya makasi. Bon, tokosolola masolo yango biso na bino kala mingi te. Avant nakota yango, nano topesa nano baactualité. Le président guinéen alekaki na Congo, azalaki na Fatshi Béton, c'était 29 avril. Ezalaki bavisite moko ya travail nde ezalaka baaccord bilatéral entre les deux pays. Mais naosentir leadership mwa makasi na kati ya Afrique centrale na maboko ya Fatshi. Vous allez voir les jours à venir. Ngai mutu nayebisaka bino, ngai nde oyo nayaka kotémoigner bino. Bandeko na ngai, ngai namonaka makambo avant. Ngai nayaka na avertir bino, botala ekozala boye, bokomona boye, bokomona boye. Mais bokolanda bato wana, bakokosa kosa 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 bino ti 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 ti. Naoyeba te pourquoi bokwayaka na bango. Mboka oyo esi batekaki yango, je crois bozwi, bolandaki barévélation elekaki na bavideo elekaki. Kabila n'est pas un bon monsieur. Kabila aza modèle te, Kabila aza exemplaire te. Kimia na impression apesaka bino no, mais c'est un homme très dangereux. Asala usurpation ya identité, ayiba biso pouvoir na biso pendant 18 ans, lui qui n'est pas congolais, tout ça. Mais na lui on voit les choses, je taxe, c'est comme si bato balingi te tolandela, tolandela te, tolandela te, tokolandela, tokolandela. Kimia eza na mboka, malgré je suis un peu inquiet na oyo ezoleka na parti présidentiel UDPS, bien sûr. En tout cas, qui peut mettre fin à cette distraction? Moi, je commence à appeler ça une distraction pure et simple, c'est-à-dire que vous avez deux monstres qui s'affrontent, mais tous clament le nom de Tshisekedi. Mais est-ce que Félix Tshisekedi, chef de l'État, autorité morale ya UDPS comme parti au pouvoir, est-ce que vraiment atindi bino bosalaka baspectacle to bosala wana, bato ya Deo, bato ya Kabuya et consort? Je parle de ça. Est-ce qu'il vous a envoyé de faire tous ces spectacles là bokende kodiviser bato ntina baprovince, bokita na bakatanga, na bambujima, et vous divisez les gens? Mais les gens se moquent de nous, les gens se moquent de vous. Bozopesa bato image ya ndenge nini? Bozopesa bato exemple ya ndenge nini? Le comportement qu'on affiche là, ça laisse à désirer. Contexte tozali, période tozali. Au fait, bon, nalingaki natuna entre les deux franges ya UDPS. Votre combat consiste à quoi? Vous voulez remplacer le président Félix na présidence ya UDPS? Dites-nous. Vous vous battez pourquoi? Boyebisa biso. Un, UDPS aza deuxième mandat. Premier mandat UDPS ezwaki déjà. Maintenant, les combats, vous vous battez na ba réseaux sociaux, na ba télévision, na ba caméra, ba propos eke ezongi, bao balobi boye, bao balobi boye. Maintenant, finalité nango c'est quoi? Heureusement pour nous, Nzambe asa alongolaki ye na kati na bino, na kati ya ba désordre wana, asa akomisi ye national républicain. Je parle du chef de l'État. Ah, mikolo ekoya akoincarne ba force politique nyonso. C'est vous qui risquez de rester des orphelins. Qu'est-ce que vous voulez? Mais après tout, j'ai toujours posé cette petite question. Qui vous a dit que comme l'UDPS est au pouvoir et que tous les membres de l'UDPS doivent avoir du travail? Qui vous a menti comme ça? Parce que votre façon de faire, c'est ce qu'on voit avec les opposants. Soki aza na gouvernement te, c'est que tout eza mabe, Tshilombo fa longwa, Tshilombo. C'est la même chose que je constate chez vous aussi. Oh, eza kitoko te, eza makambo, eza image ya soni. Donc, moi je ne peux pas comprendre que l'UDPS a combattu pour conquérir le pouvoir, mais après le pouvoir, pendant que l'UDPS est au pouvoir, l'UDPS combat les adversaires, l'UDPS combat les opposants, mais l'UDPS se combat entre lui-même. Mais c'est ça là. Mwa lucidité moke ezongela na bandeko. Si peut-être bokotaka, boaderaka, boyebaka objectif na biti, boyelaka na eloko te, ressaisissez-vous. C'est très important. Na ndenge mabe te, je suis sérieux. Na ndenge ya esali pasi kwa komona comportement bandeko baza koaffiche. Na longo na feto UDPS na ye na makambo na biso toza nango. Bandeko na ngai ba Congolais, l'heure est grave. Non, l'heure n'est plus grave. L'heure est aux apaisements. Kolanda bilobaloba ya bandeko na ngai ba nyonsologue bayebi trop, bakoyela o te. Naye napesa bino bendisa moke. Depuis tozosolola masolo ya ba accord de principe, accord ya badoha, ya ba accord nyonso, naza na constat moko nasali. Ba to M23 bazofinga accord, baza kokritike yango, bakomona yango mabe. Baopposant baza kofinga, bakokritike yango, bakomona yango mabe. Bamouvement citoyen bakokritike, bakomona yango mabe. Diaspora ebele oyo bazalaki nsima ya Nanga na ba FCM 23 bazokritike accord makasi, balobi Tshisekedi ateki mboka na États-Unis. Mais mboka oyo, ça fait 30 ans ezalaka na maboko ya États-Unis na ndenge ya mabe, entre Rwanda na Uganda, moto badestabilisaka yango. Na namona bino basortie médiatique ya boye te. Et puis place bobibi bazoba mipiko, vous devez m'excuser pour le terme, c'est vous avez appuyé M23 na AFC oyo eza soutenu na Rwanda, baya kolongola pouvoir ya Kinshasa. Pouvoir ya Kinshasa eke kosala sikoyo partenariat, deal na États-Unis. Yo moto ozalaka nsima ya Rwanda na M23, ozosilika. Donc pour toi, tu voulais tout simplement totika Congo ezala na. Donc pour toi, c'est Kagame qui est mieux, qui est bon, parce que noki bobeti basolo, bolobi oh ah, mais ça, c'est ce que Kagame a toujours réclamé. Mais natika komona place Kagame aosepela na accord yango te. Merci na mama na biso Thérèse Kaikwamba, femme forte, femme dynamique. Botika nga nakomisa so basi davantage ndenge baza kosimba makambo. Depuis cette dame aza na tête ya ministère et l'autre premier ministre, mama Judith Suminwa, en tout cas les choses bougent, les lignes bougent. Mais ce que j'ai beaucoup aimé, c'est chez cette dame, ezali baanecdote ya depuis qu'elle est là, na barencontre nyonso ye na badiplomate rwandais, loboko epesaka mambote te. Elle est toujours comme ça. Donc oza diplomate rwandais, oza moto ya barwandais, ye aza na yo kaka boye boye, mais nzoto, contact ya nzoto aboyi, parce que barwandais baza baspécialiste makasi na makambo ya bapoison. Bino bomona, depuis bango baya, depuis 97, combien bato bakufi na mboka na biso? Ezala surtout baautorité, bamilitaire, baélite, bagrand professeur, n'est-ce pas? Sa 30 ans, babomeli biso bato ebele, babomi bato minene ebele na mboka oyo. Baza na bapoison ya modèle nyonso to. Mama Thérèse, merci na discrétion na yo, merci na façon no ya kotambola. Yo siko, ndeko na ngai congolais, ozotala ngai, na ngai nayebisa yo boye: touti mosika. Toremercier Félix, tosambelela ye sur davantage, parce que menace ya koboma ye eza kaka ye mutu. Parce que boyebi, nani ayebetela bino lisolo moko ya moke, nazongi nsima rapidement. Na 2013, bitumba na biso na M23, ntango esili, parce que on doit dire les choses clairement, bitumba oyo esilaka période wana oyo na M23, appui ezalaki ya brigade d'intervention ya MONUSCO, ezalaki na facilité ya baFARDC bango moko te, bien que Mamadou Ndala a eu un grand rôle à jouer, paix à son âme. Mais Mamadou Ndala lelo azalaki victime. Nzoka kosepela tosepelaka na Mamadou Ndala, Mamadou Ndala ayaki, bazopesa na mbote esengo na Kabila, mais nzoka nde Kabila azalaki na esengo ya minu, ma na motema ayinaki Mamadou Ndala ti basalaki babomi ye. Et la même chose risque eya que après signature le 2 mai, mpo le 2 mai lobi nde signature ya suka ya pacte ya biso na Barwandais, mpo toyeba ndenge tokosala bango. Parce que bamosusu batunanga: me bango basine, me nde nini tozoyoka kaka kuna na moili, soki ili na Sud Kivu kuna, nini moko ezala, baminerais Barwandais ba M23 babimaki, mais population eke etumbi bandako na bango, e bango kuna susu basali mobulu, bazwi soki Lubutu. Ngabi oh, mais Lubutu wana bakozwa ngo combien de fois? Balobaka Lubutu, Lubutu, bavideo ya bazwi Lubutu ebima mbala na mbala. Lubutu yango bakozwa ngo combien de fois mpo bazwakisa ngai? Bakongole, botika mpe nanu kobangaka ko. Écoutez, cette guerre est terminée. Bakolo guerre ezalaka baoccidentaux. Makambo bananga na ba M23 barevandikaka, ah, soki baza Bacongolais, je crois cadre ekozala trouvé mpona kotraiter yango. Mais pour l'instant, biso tokendaki kokata mosisa ya monene, c'était Paul Kagame. Biso tokei, tokati ye nde na États-Unis, et tokati ye na États-Unis comme ça. Bananga na Bakabila et consort, ce sont des makasa et des mbuma oyo ntango mosisa tozi tokati, au fil du temps moi ekobima makasi, bango bakofane, bakokweya, bakosila. Toi, tu refuses pourquoi? Bino boyebisaka bato ke Tshisekedi, bainvestisseur bakotikala koya te. Bandeko, soki omoni moto nyonso aza kosilikela na makambo eza koleka, yeba ke aza soit aza pro rwandais, soit aza rwandais, soit aza M23, eke bango nde basiliki. Parce que nayoki bamosusu balobi: yo, Tshisekedi asali nyonso wana, olia abatela mboka, yaki salaka po abatela pouvoir na ye. Donc yo, malamu ezalaki Tshisekedi oyo Bakongole baponi, bato basimbi minduki baya babengana ye. Culture oyo bino bolona na Bakongole, toza d'accord nango te ke bana na biso bakola na culture ke na Congo, so olingi se faire respecter, il faut kende rébellion, obomi Bacongolais, eoye ovandi na négociation, bapesi yo poste, barespecte yo, yo batia yo motu tel mpo obomaka 10 000 personnes. Non, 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 ça c'est fini, c'est fini, tout ça c'est fini. Mais lokola nanu omoni te, kondima te par rapport à évangile sainte bapesaka ye. Eloko mosusu ezali ke barepérer mbongo ya Kabila na 18 ans. Lui n'était pas venu pour le Congo, mais ye ayaki mpona konginda na ye moko personnel, ainvestir na bapays ebele, na Banamibie, na Batanzanie, na baAfrique du Sud, bisika ebele, ntina Kigali aza na bainvestissement na ye. Et puis il est respecté na Kigali, na Rwanda kuna. Bato nyonso to bayebi ke ye azalaka ne Rwandais. Kaka biso na buzoba na biso Bacongolais nde toyebi ke azalaka Congolais. Oyo tokoma komona eloko na o Chine Rambo, Chine Rambo, comme ça asalelaka biso eloko moko ya malonga na mboka. Alors suivez nani, courte documentaire oyo qu'on a réalisé sur la fortune de Joseph Kabila. E bato bakosepela na ye, eza kaka buzoba ya haine sur la personne ya Tshisekedi. Mais grâce à Tshisekedi, biso Bacongolais tokoretrouver liberté totale ya munyoko ya pendant 30 ans. 30 ans, on a perdu beaucoup, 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 beaucoup de gens, beaucoup de personnes, beaucoup de nos populations. C'est-à-dire que population, botala kaka Kinshasa ndenge eza boye actuellement, eza ville moko ya peu près 12 à 13 millions d'habitants. Maintenant bato bakufa na Est eza bato nyonso bomoni ya Kinshasa. E bandeko na ngai ya Est ya Kivu na ya Sud Kivu, soki bino bokosilikela bango mpo na kimia oyo Tshisekedi akeluka na Etats-Unis, bango ba na esengo ya kosakana te, mpo bango nde bamona mpasi pendant 30 ans, bango nde baperda bandeko na bango ebele. E bango, oh, comment yo ozoboma bato, bazobisa bato boadere na boasoutenir Nanga? E ngai, Nanga arrivé ke akomi Mzee Laurent Désiré Kabila oyo baya otya ye epai ya Nelson Mandela moko boye, sikoyo na Mobutu nde Félix. Sikoyo e ngai, kopo wana esili. Donc en tout cas, tout se réjouir, merci na Seigneur. Bato nyonso, après le 2 mai, dimanche, premier dimanche ya mois de mai, Congolais nyonso, ezala oza libanda ya mboka, ezala oza na kati ya mboka, bisika ozali, kende na église na yo osambelaka. En dehors ya bamusulman, bango ça tombe un vendredi, et vendredi ezotombe le 2 mai. Malheureusement, bamusulman, bato moyen to recommander bango eza te, puisque le vendredi ça tombe le 2 mai, e nde mokolo signature finale ekosigname wana. Bango toyebi te. Ekeba mpe le 2 mai wana okoki komona Fatshi na Washington, mais nalobi te, soki omoni te kondima te, soki omoni te kondima te, mais keba mpo komona Fatshi na Washington na bureau ovale, mbala moko bacontre ke ye ezongi, mais pas pour le moment. Mais eloko nazongeli, eloko nazoloba, dimanche en tout cas tokende biso nyonso tu, oluki quelque chose otya, sala offrande mpona makambo yango ya Congo, sala offrande, puisque à partir ya le 2 mai, signature wana, dimanche kende kopesa offrande ya esengo, offrande ya kokumisa Nzambe, kosanto te, kosenga lisusu abatela président na biso ti tokoleka le 30 juin. Makambo na biso bino eza message moko très important. Nayebi ke bino bolela kozwa biloko tu tolobaka na baventure, kominimiser, kosous-estimer, mais j'ai dit, Léon Muzadi, kende kotia offrande. Rifema ya yo, salela yango, très important. Ve nanga tumba collège na mama Loire, sokosimba na dimanche, bokende kotia offrande wana. Edi Mwanda, kende kotia offrande. Edi Kalubi, kende kotia offrande. Mama Yohane, kende kotia offrande. Grande sœur propre Ani, yebisa petite sœur no Viki na Lufu na Obalema Diata, bakende kotia offrande dimanche. Eza mpona kosepela ndenge kimia ya solosolo Nzambe moto atindeli biso. Nayebisaka bino bosambela makasi mpona Donald Trump, période ya baélection. Souvenez-vous, bato nayebisaka. E Donald Trump lelo ye mutu aye koganga mpona kimia ekɔta na sous région ya Afrique. Ekokɔta, akokotisa yango. Sikoyo Congo tokobeta lisolo. Et puis mpo Afrique edéveloppe, faut Congo e kokondane na yo biloko ekobima na accord te, parce que biso bacongolais moto tokodéveloppe Afrique. Afrique développement, bapays to Afrique, ezala Barwanda, Baburundi, Bauganda, Batanzanie, Bakenya, tous ces gens là vont se développer lorsque la RDC va se développer. Biso nde toza na nini ya kobooster. C'est nous les Congolais qui ont la place de booster les autres. Nayebi te bino so bakosaka bino ndenge. Non, je vous ai dit la vérité. Alors tolanda nanu courte documentaire, botokutana juste après. C'est parti. Joseph Kabila, ancien président de la République démocratique du Congo, a dirigé le pays pendant près de 2 décennies. Silencieux, discret, souvent absent des médias, il a pourtant su construire dans l'ombre un empire financier colossal. Villas somptueuses, domaines agricoles gigantesques, parts dans des sociétés minières, comptes offshore, derrière l'image d'un homme réservé se cache une fortune impressionnante et, pour beaucoup, injustifiée. Dans cette vidéo, nous allons plonger au cœur de l'énigme Kabila. Quelles sont réellement ses acquisitions en RDC? Comment a-t-il réussi à bâtir un tel patrimoine loin des projecteurs? Et surtout, quelles sont les preuves disponibles? Mais une question intrigue plus d'un. Pourquoi Joseph Kabila semble-t-il avoir une affection particulière pour la ville de Goma? Serait-ce un simple attachement personnel ou une stratégie d'investissement bien calculée? Il suffit de regarder l'un des projets les plus impressionnants en cours, une cathédrale en construction à Goma, financée par son épouse, pour plus d'un milliard de dollars. Un projet démesuré au cœur d'une ville qui attire désormais toutes les attentions. Alors reste bien jusqu'à la fin, abonne-toi, like et commente cette vidéo pour soutenir la chaîne. Ton interaction est notre meilleure récompense pour continuer à dévoiler ce que d'autres préfèrent taire. Numéro 5, l'hôtel Serena à Goma, un palace de luxe à la propriété trouble. Au cœur de la ville de Goma, en face du majestueux lac Kivu, s'élève l'un des hôtels les plus luxueux de toute la République démocratique du Congo, l'hôtel Serena. Classé 5 étoiles, cet établissement répond aux standards les plus élevés de l'hôtellerie internationale. Piscine, spa, suite présidentielle, sécurité renforcée, clientèle diplomatique, le Serena attire aussi bien les hommes d'affaires que les têtes couronnées africaines. Officiellement, cet hôtel appartient à un homme d'affaires de Goma, Vani Bishweka, présenté comme le propriétaire légitime. Mais en coulisses, plusieurs sources affirment que le véritable maître des lieux n'est autre que Joseph Kabila lui-même. Selon des révélations confidentielles relayées par plusieurs médias congolais, cet établissement aurait été financé par des circuits liés à l'ancien président. Et ce n'est pas tout. Le coût total estimé de l'hôtel frôlerait le milliard de dollars, une somme que très peu de Congolais peuvent investir, encore moins un entrepreneur local sans liens étroits avec le pouvoir. Ce projet pharaonique alimente depuis des années les rumeurs sur les investissements cachés de la famille Kabila à Goma. Car il faut le dire, le Serena n'est pas un simple hôtel, c'est une vitrine de luxe, un signal fort pour ceux qui savent de lire entre les lignes. C'est aussi la preuve qu'à Goma, le pouvoir ne se mesure pas seulement en discours, mais en mètres carrés construits. Lors de l'inauguration semi-officielle du Serena, plusieurs journalistes auraient été interdits de poser des questions sur le financement de l'hôtel. L'un d'eux aurait même dit en plaisantant « Si vous insistez, on vous envoie dormir au Serena mais à vos frais. » Alors, si tu veux que je te dévoile d'autres secrets comme celui-là, clique sur Like maintenant. Si cette vidéo atteint les 1000 likes, je balance l'histoire du ranch caché en bordure du parc de Virunga dans le prochain épisode. Numéro 4, la société égale, vitrine d'un empire, symbole d'un scandale. Pendant des années, la société égale SARL a été présentée comme une fierté nationale. Créée officiellement pour importer et distribuer des produits alimentaires de première nécessité, riz, poisson, poulet, huile, Egal promettait de stabiliser les prix pour soulager les Congolais. Mais derrière cette façade de patriotisme économique se cachait en réalité l'un des piliers de l'empire financier occulte de Joseph Kabila. Selon les révélations du scandale Congo Hold-Up, l'enquête conjointe de plusieurs médias internationaux et ONG, Egal a servi de canal de détournement de fonds publics. Entre 2013 et 2018, plus de 43 millions de dollars auraient transité via la BGFI Bank RDC, banque au cœur du réseau Kabila, vers les comptes d'Egal. L'argent provenait en partie de sociétés d'État comme Gécamines, et surtout de la très controversée Sudoil, une société écran utilisée pour faire circuler des fonds de manière opaque. Les journalistes ont découvert que Egal ne disposait pas d'infrastructures solides, pas d'usine de transformation et importait des produits à bas prix qu'elle revendait avec des marges énormes. L'entreprise servait de façade pour blanchir des dizaines de millions de dollars. À un moment, on estimait que près de 80% des flux financiers d'Egal provenaient directement du trésor public. Alors, dis-moi dans les commentaires, avais-tu déjà entendu parler d'Egal? Tu penses que d'autres entreprises fantômes comme celle-là existent encore? Lâche ton avis. Et si ce contenu t'éclaire, like la vidéo pour m'aider à continuer à exposer ce que certains veulent cacher. Numéro 3, la ferme Espoir, symbole d'un pouvoir enraciné dans la terre. À première vue, la ferme Espoir, située dans les environs de Lubumbashi, ressemble à une vaste exploitation agricole moderne. Des centaines d'hectares clôturés, des engins agricoles de dernière génération, des hangars flambant neufs. Mais ce que peu de gens savent, c'est que derrière ce projet rural se cache l'un des plus grands secrets fonciers de Joseph Kabila. Officiellement, cette ferme appartient à un réseau d'entrepreneurs liés à l'ancien pouvoir. Officieusement, elle ferait partie des nombreux domaines agricoles personnels de l'ex-président. Selon plusieurs sources locales, la ferme Espoir s'étendrait sur plus de 3000 hectares. On y cultive du maïs, du manioc, du soja, mais aussi des légumes destinés à l'exportation. La ferme possède même son propre système d'irrigation autonome et emploie plusieurs dizaines de travailleurs, mais pour des salaires souvent dénoncés comme très bas. Mais ce qui choque encore plus, ce sont les conditions d'acquisition de ces terres. Une famille locale a récemment accusé Joseph Kabila de s'être approprié illégalement plus de 50 hectares leur appartenant depuis des générations. Le conflit a été relayé par la presse congolaise et bien que la famille réclame justice, aucune enquête sérieuse n'a été ouverte à ce jour. Si tu penses que ce genre de révélation mérite d'être partagée, prends 2 secondes pour liker cette vidéo et dis-moi en commentaire, penses-tu que ces terres devraient être restituées à leurs vrais propriétaires? Ce n'est que le début. Numéro 2, villa et résidence secrète, la vie cachée de Joseph Kabila. Bien qu'il se soit toujours présenté comme un homme simple, presque effacé, Joseph Kabila mène en réalité une vie de luxe et de discrétion extrême, à l'abri des regards. Depuis la fin de son mandat, l'ex-président congolais s'est retiré des médias, mais pas de la scène économique ni immobilière. Il possède plusieurs villas et résidences privées ultra sécurisées, réparties dans différentes provinces du pays, toutes tenues dans le plus grand secret. Le joyau de cet empire résidentiel, c'est le domaine de Kingakati, situé à une cinquantaine de kilomètres de Kinshasa. Ce n'est pas une simple maison, mais une véritable forteresse privée de plus de 19 000 hectares, avec une réserve animalière, un lac artificiel, un aérodrome privé et une garnison militaire dédiée à sa sécurité. Le domaine est inaccessible au public, interdit aux drones, et même les ministres de son gouvernement y accédaient difficilement. Mais ce n'est pas tout. À Lubumbashi, dans le Haut-Katanga, Kabila posséderait une autre villa luxueuse estimée à plusieurs millions de dollars, discrètement enregistrée au nom d'un proche collaborateur. Des résidences secondaires auraient également été repérées à Kalemi, dans le Tanganyika, et même à Goma, une ville stratégique qu'il affectionne particulièrement. Chaque propriété suit le même schéma: achat discret, titres fonciers opaques, sociétés écrans comme propriétaires officiels. Les estimations évoquent une valeur totale de plus de 30 millions de dollars rien que pour ces résidences connues en RDC. Mais personne ne sait avec certitude combien de propriétés Kabila détient réellement. Un ancien employé de Kingakati aurait confié anonymement qu'il fallait signer un contrat de silence avant même d'y travailler. Alors, si tu veux qu'on entre encore plus profondément dans les secrets de Kingakati dans une prochaine vidéo, like celle-ci maintenant et commente Kingakati juste en dessous. Le vrai pouvoir se cache là où peu osent regarder. Numéro 1, le ranch de Kundelungu, un royaume caché au cœur du Katanga en haut de notre classement. Loin des projecteurs et niché au cœur de la nature sauvage, se trouve l'un des domaines les plus secrets et controversés de Joseph Kabila, son ranch à Kundelungu. Ce gigantesque domaine est situé à proximité immédiate du parc national de Kundelungu, dans la province du Haut-Katanga, une région stratégique à la fois riche en terres et historiquement favorable à la famille Kabila. Ce ranch, dont la surface réelle reste inconnue, est estimé à plus de 80 000 hectares, selon certaines sources locales. Une étendue colossale équivalente à une ville entière. À l'intérieur, des infrastructures modernes ont été aménagées. Routes privées, fermes d'élevage, logements pour le personnel, zones d'entraînement et même une piste d'atterrissage non officielle selon certains témoignages. Le domaine est gardé par des hommes lourdement armés et tout survol est interdit sans autorisation spéciale. Eh, sikoyo ye wana nde moto ayiba mbongo nyonso ya Kongo, boki ba masolo wana nyonso tu. Ale yo vanda oloba na biso Kabila Kabila. Na ngai nayebisa moto moko Claude Mashala ke nayoki azoyebisa bato mami wata Marie Kate Kapinga mpe mami wata soki Claude Mashala yo na ngai nayebisa yo mpena oyo ngai nayebi oza Congolais de mauvaise qualité, oza na mpoka ya mama Tshala Mwana, basi basokoli yo, basi balongoli yo yango. Hein? Elima mama Tshala Mwana elandaka yo yango ekomisi yo lokola kizengi, okoma livanda vanda bino mami wata. Mais mami wata bakisi na bino moko bozwaka na bakabila, vous rêvez trop, Kabila ne viendra plus. Akoya kokoma sous président na mboko te, ça ne se produira jamais. Kende boconcentre mpenza bamami wata ebele bapesa bino vraie révélation, parce que nous on est déjà révélé. Alors bango moko na ba RFI France 24 toyebisaki bato aza na Goma, koti Goma ye par Kigali, bango mio te eza Tshisekedi, eza gouvernement Tshisekedi, balobi biloko balo bato mikano ezwamaki mpe perde na garage alebaki mona ye na Swaziland kuna banini. Mais na minute oyo nayebisa bino vérité, mwana mai azali ntelantela akomi ntelantela, c'est-à-dire que esika ya malonga ya kovanda eza te awa mpe na Congo, aza su na adresse te mpo gambela bakanga, zando mpe bakanga, koto tu bakanga. Sikoyo esika kovanda eza lisusu te. Sikoyo bavalise ekomiki ezongi, asime toi kende Kigali lokola Laurent Kunda akoma ne libre mpo azonga epa na bango. Akoke asime toi kende lokola Mutebusi akoma ne epa na bango calme. Suis aussi l'exemple de James Kabarebe, azaki chef d'état-major général na Congo, lelo akoma ministre régional ya coopération régionale na Rwanda. Yo mpo ozalaki président na Congo, zonga na Rwanda bapesa yo poste ya sika mpo eza makambo okoka soni te. Bozalaka bainfiltré na Congo. Nazotiela bino artiste moko asaleli ye nzembo Roi sans patrie, akoma nde mitelengano kaka na bavalise. Artiste oyo, merci na artiste oyo. Bacongolais de bonne qualité bazali, bacongolais baza éveillé, baza perdu te, baza abruti te pendant 30 ans, parce que nous avons beaucoup de Congolais babimi bango moko na nko bacongolais de mauvaise qualité, puisque bandimaki bazala abruti pendant 30 ans. Babanda komona lokola makambo Kabila na Kagame bakosala nde makambo ya solo, eke makambo ba véritable Congolais, bandeko na bango, bakosala ekoma makambo ya diabolisation. Imagine, tokomi bazoba. Omoni mutu abundisi Kagame autant d'année, elokola Tshisekedi akomi président, ake siko pa Kagame, babanda kobundisa Tshisekedi. Mais oyo eza abrutissement moko ya makasi. Donc oboma bato, bokanga bato, bosala bato bamabeke mpo Kagame aza kokonza na Congo à travers Joseph Kabila. Maintenant Tshisekedi akomi président, mwana mboka, yoki osangani sikoyo na Kagame, bobanda koboma Bacongolais mpo bolongola Tshisekedi. Pardon, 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 pardon. Nana kosimbelanga makambo kapa ya tiela bato bayoka nzembo wana te, tiela bato bayoka nzembo. Elijah, il est revenu par la grande barrière. Sous l'ombre des tambours, silence militaire. 2 ans d'exil, mais jamais loin des affaires. Goma l'attendait, trahison dans l'air. La foule confuse, les regards perdus. Le sol congolais piétiné par l'imposture nue. Tshisekedi tient le flambeau, mais derrière la fumée, c'est Kabila, le boss de l'AFC camouflé. Oh Congo, ton ennemi portait ton drapeau, mais son cœur battait pour Kigali dans le dos. Il t'a vendu à l'Est, main dans la main avec l'agresseur. Kabila, l'homme au masque, le Congo pleure. Le mais c'est le M23 qui avance. Avec ses armes et ses fausses alliances qui contrôlent Bunagana, qui souffle la violence. C'est pas un retour, c'est une relance. Il veut rejouer le droit dans la ville meurtrie, mais sa couronne est tachée du sang de Béni. PPRD suspendu, mais les réseaux sont actifs. Il tire les ficelles pendant que la RDC dérive. Oh Congo, ton ennemi portait ton drapeau, mais son cœur battait pour Kigali dans le dos. Il t'a vendu à l'Est, main dans la main avec l'agresseur. Kabila, l'homme au masque, le Congo pleure. Tu croyais qu'il était fils du sol, mais il parle Kinyarwanda. Il protège la frontière comme un roi sans patrie. Ce n'est pas un leader, c'est un pion sur l'échiquier. Kagame joue, Kabila suit, le peuple est oublié. Le masque est tombé, les archives parlent des accords secrets, des diamants en cavale. RDC, réveille-toi, ta mémoire est une arme. Le vrai patriote ne vend jamais son âme. Oh Congo, ton ennemi portait ton drapeau, mais son cœur battait pour Kigali dans le dos. Il t'a vendu à l'Est, main dans la main avec l'agresseur. Kabila, l'homme au masque, le Congo pleure. C'était Elijah. Merci, je crois que ezongisi bino. Sikoyo biso toli tokɔta na bain awa. Deke olandi biloko oyo, hein, sikoyo yo olandi yango le 2 mai te, yo olandi le 2 mai, biso tiaki yango le premier mai, yo olandi yango le 2 mai, problème eza te. Bonne fête na batravailleur nyonso ya mokili mobimba, parce que eza fête ya travail nde tofetango boye. Mais sikoyo ti pokwa ya le 2 mai, tokota siko polémique. Mbala oyo toanalyse lisusu accord ndenge toanalysaki accord de principe te na buzoba na bilobelo. Ekomi makambo o bakabi balac na biso, baparc na biso, barichesse na biso, tonda kogérer yango na Rwanda bona bona. Olobi bilobaloba ebele, nayokaki yo. Olobaki bilobaloba ebele, nayokaki yo. Mais cette fois-ci, benda kiti vanda, oyo mpe abendi kiti avandi, mpo Tshisekedi akocalmer bato ne na kati. Kagame mpe départ na ye, akocalmer mpe bato ne na kati. Bato ya Kagame banani? AFC M23. Bato ya Tshisekedi eza banani? FARDC, Wazalendo. Ah. Sikoyo yo biloko ozokende obetelaka bato, faut expliquer bango, faut expliquer bango. Moto atiaki mbongo na ye, ayaki na objectif ya likambo aza kolandela. Sikoyo lokola esimbi su te, kopo wana econtinue lisusu te na ndenge ya mabe te. Namoni motu moko akomeli ngai, alobi na ngai: "Saint Thomas, oyebi makambo baaméricain basala na Somalie? Oyebi makambo baaméricain basala na Irak? Oyebi makambo baaméricain basalaki na Libye? Bon, bolakisa ngai partenariat ya États-Unis na Somalie, bolakisa ngai partenariat ya États-Unis na Irak, bolakisa ngai partenariat ya États-Unis na Libye sur pétrole ya Libye." Oyo ntango Kadafi aki asali partenariat wana, nde sikoyo batiki Libye nde ekoma lelo boye. Bolakisa ngai partenariat oyo Irak ntango asalaki boye partenariat ne ya pétrole na États-Unis, yango bayaki kopendre Saddam. En tout cas, ere moko boye, comparaison mpe eza raison te. Tozonga bato ko, bandeko na biso bacongolais, esprit ya bien. Alors je suis très content nde bozalaki ebele mpona kolanda biso. Encore une fois, bonne fête de travail. Merci na Junior Kapaya, merci na Rifin Kisombe, merci na Eric Muzadi, Rifin Mayayos, mama Yohan, Nicolette mwasi ya pembe. Nzambe aleka na contrôle, abatela bino, abatela mpe mabota na bino. Bobosana te bolingo ya Congo na ya bacongolais, surtout, surtout, surtout prophète Moïse Nyengele. Encore une fois merci, parce que orevelaki biso biloko oyo tondimaki te ke kozala boye. Mais biloko nyonso oyo oloba, ngai namonaka chaque jour ekokisamaka kaka. Et puis mikolo oyo na Kinshasa, température politique ekiti makasi. Bato mpe tu bakoki comprendre bananga yango mpe yaki nango baventure. Fatshi mokale, Dieu te contrôle. Bye bye.